Shalom, shalom, peuple de Dieu. Napesi bana nzambe nyonso mbote na kombo na Yesu. Avant tobanda nyonso, totika moment na maboko ya Nzambe, tobondeli. Éternel Dieu des armées, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, totiki moment oyo na maboko na yo Jésus-Christ. Saint-Esprit, on de enseigner peuple na yo Seigneur. Ezala nga te mezala molimo mo santu nde eloba na place na ngai. Topusi mosika oyo nyonso ezokonfese kombo Jésus-Christ de Nazareth te ezala ni les sans effet au nom puissant de Jésus-Christ. Saint-Esprit prend le contrôle de tout. Au début jusqu'à la fin, j'ai ainsi prié, j'ai dit gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen, amen. Ezra bino la servante, Sœur Gladys Mambimbi. Lelo, naye lisuko continuer na oyo eza école, oyo eza enseignement Jésus-Christ akotisaka ngai na ngolu na ye mpona koédification ya église. Mokolo wana ezalaki juste introduction, comment sélection alolo esalamaki, comment Yesu na ngolu na ye, Nzambe na ngolu na ye ya kopona nga servante na ye epuis ya komema nga na école. Eza na bapoint mosusu nafungolaki te natikaki bana Nzambe mpe na komituna baquestion. Bafongoli te point oyo yango lelo par la grâce de Dieu tant oyo tokozwa Saint-Esprit ekosunga biso ya koyeba kosunga peuple ya Nzambe na place oyo bazocomprendre bacomprenaki bien te ya kofongola mpona koédifie libota na Nzambe nyonso. Mokolo wana nalobelaka sélection ya lola na kati ya chambre haute wana oyo ezalaki ya kobombama, ezalaki bana mibali bana basi bazalaki te na salle d'attente, tozalaki basi na mibali. Nayaki kolobela nde bamemaki ngai na école ndenge bapesa balakisaki ngai bakomi bakomaki bâtiment, badesine bâtiment, badesine bapoisson epuis bapesi ngai mutu mpo alakisa ngai apesa ngai explication ya makambo wana parceke nga nayebaki nano makambo wana te. Nalobelaki yango deja, nayaki su koloba koto bapesaki ngai na livre oyo eza Bible. Lelo nalingi nafongola tobandi nanu kote ya bambisi. Kote na bino namoneka bapapa na koloba nka na kati émission awa. Mais nalobi na kote tomonaki bambisi na bandi na bambisi. Toye kotanga passage oyo toza na Matthieu chapitre 4 verset nango 19. Je lis la parole de Dieu au nom de Jésus. Il leur dit, suivez-moi et je vous ferai pécheurs d'hommes. Donc Pierre azaki molobi bambisi, azaki pêcheur de poissons. Mais Jésus-Christ akutanaki na bango, ayebisaki bango bolanda ngai, boko péché lisu bambisi te, mais boko péché nde bato. C'est biblique. Parce que Seigneur Jésus, par sa grâce, a salaki ngai ngolu ya kotangisa nga Bible bien aimé dans le Seigneur. On a zoba, mutua atangaka Bible o ameditaka. Mutako kosa ete Saint-Esprit ekobanda kolobela ye makambo ebele. Toye lisusu na kote na lobaki bapesaki nga o livre o eza Bible. Toye na Josué chapitre 1er verset nango 8. J'ai la parole de Dieu. Que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Médite-les jour et nuit pour agir fidèlement selon tout ce qui est écrit. Car c'est alors que tu auras des succès dans tes entreprises. C'est alors que tu réussiras. Amen. Donc, il y a un livre, la Bible est claire, que le livre de la loi. Il y a un livre où il y a Bible. Bible est un livre de la loi. Et il y a un livre qu'on a quatre.
et na ba tribunaux pe bazala pe na ba Bible. Donc eza na ba article musu bazwa yango bibliquement. Côté wana j'espère na éclaircir peuple ya Nzambe. Côté na lobi école. Ndenge nga nazoloba ka oyo Nzambe alobi na parce que makambo na oloba nga na koma ngo te na place mo te na koma ngo. Mais ntango nazoloba po esala nini éclaircir peuple de Dieu nini oyo ngai nazali koloba. Nini oyo Nzambe atia kati na ngai oyo nazoloba pona libota na ye pe na peuple na ye mobimba. École etat koza mosala Nzambe, serviteur de Dieu, servante de Dieu. Etat koza na sa moi ozo salela Nzambe tozalaka na kati école. Tozalaka na kati école ezala makambo yo bando sala Saint-Esprit e bando ko Saint-Esprit bando ko reprocher yo. So tamboli mabe Saint-Esprit ekoya ko reprocher. Eza toujours école en Nzambe. Na batu o baza ba vrai serviteur, ba vrai servante. Saint-Esprit et toza toujours na kati école en Nzambe. Tu apprendre toujours makambo sika. Ndeti exemple na nga moko comme je suis une servante de l'Éternel o nazana likabo ya vision ya prophétie ya donc o ba makambo tianga à mode chaque jour Nzambe na ngolu na ye apprendre nga makambo sika. Yango Nzambe moko yebisenga lobi na tieyo na école na koto na kati ya école. École wana eza pona enseigner peuple na ye. Et tant nazaki kuna na kati ya Bible ya ba poisson na ya côté ya mibali kana monaki na fongoli yango na noté mais tokofonga ko fongola ngo par la grâce de Dieu lelo Nzambe soka pesi biso temps ya kolobela ekolobama. Na continuer sikoyo deuxième partie ya école spirituelle au Nzambe akotsaki ngai. Yaki kokoma siko makambo na oloba na répéter ngo na koma ngo te. Eza makambo evanda na mutu na Nzambe nenga la kisango na maîtrisant evanda na kati ya mutu o nyonso to ebima o nazo loba eza na Bible. Donc ezaki na des preuves bibliques. Amoni so makambo na Bible pe eza pe na kati. Et Nzambe ayaki siko ko latisa ngai teni ya basoda. Ayakolatisa ngai siko teni ya basoda. Nalata teni ya basoda ndenge basoda balataka boot et ceinture et donc nyonso na arme. Nzambe ayakolatisa ngai yango. Nzambe ayakolakisa ngai ba lion. Ayakolakisa ngai ba lion na sa moyo. Ba lion penza ba lion na mabele oyo ba lion. Ba lion wana tango Nzambe amonisi nga ba lion ayebisi nga lobi yo kotambola likolo ba lion oyo. Ba lion oyo nazoloba na peuple de Dieu eza ba lion ba mauvais esprit oyo tokutana nango na se. Botala siko passage oyo Bible ezolobela biso sur ba lion. Toza na Luc chapitre 10 verset 19. J'ai lu la parole de Dieu. Parce que ba lion wana ba gumba mela kinga na tambola ka likolo ba lion wana. Na tamboli Nzambe obi okotambola likolo ba lion o na tambola ki likolo ba lion o. Le contre les dominations. Donc yango nazoloba eza na Luc oyo ko éclaircir peuple de Dieu. Eza na Luc chapitre 10 verset nango 19. Je lis la parole de Dieu au nom puissant de Jésus. Voici je vous donne le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi et rien ne pourra vous nuire. Amen. Yango wana na tambolaka likolo ba lion na ba puissance nyonso ya samoki Nzambe atambusi nga likolo ba lion bagunza minyata na bandi ko nyata na bandi ko tambola likolo na bango na tamboli likolo na bango na tamboli likolo na bango. Nzambe esikoyo makambo wana nazolosa bino spirituellement et physiquement pe Nzambe ekolaki Nzambe sikoyo bandi kolakisa ngai koma bato babengaka totie bango en général bokiltisme koma bafonctionnaka.
Bien-aimé dans le Seigneur, yo oza mwana nzambe ozala na secret na munoko na te. Pourquoi? Parce que Bible eloba na biso munoko oyo elobaka mingi ezanga na kusumuka te. Yo lika koloba makambo na koloba bato wana baza na concentration moko ya osakana te, baloba pamba te, bango acte nyonso to epa na bango ekontaka, geste nyonso to epa na bango ekontaka. E baluka siko boyoka siko parti oyo nzambe ayaki kolakisa ngai koma bomonaka ke oluki aide ya prière na mosali moko boye. Yo monaki mosali ya nzambe ma réalité aza ya nzambe te, moluki aide ya prière epa mosali wana, epuis ekomi mokola prière boye mosali wana kimi. Boyoka basali oyo bafaux baserviteur wana na kotanga kota ya bafaux baserviteur wana oyo bango moko bango moko nde bazana balingi kokota lola te, me bazopekisa pe bato balingi kokota bakota te. Totanga passage oyo toa na Matthieu chapitre 23 verset na biso 13. Malheur à vous les scribes et pharisiens, hypocrites, parce que vous fermez aux hommes le royaume des cieux. Vous ne rentrez pas vous-même et vous ne laissez pas entrer ceux qui veulent rentrer. Donc bango moko déjà nde bazana basali wana ya fo wana batika da milimo na ba travailler déjà na occultisme wana na bandoki na banganga na babato ebele basangana bango na surtout groupe. Donc bango ba travailler ndeni tangu yo oza na bitumba okei kosenga aide ya prière na mutu wana yo mona ke mosali yo ke kosenga aide ya prière, mais ye ako soki yalinga banda sunga yo na bafo na ye makambo na ye wana alobi asunga yo, bato wana ya misala mabe banegosaka beyaka konegosie. Soki banegosie bakutani na bango na bango bakutani baza bata misala mabe, yango monaka mosali wana alongoli nzoto na ye, me alongoli nzoto na ye masengaki yo deja opesaki deja sini offrande yo deja opesa deja mbongo no, me ye akimi yo te. Basololi deja banegosie bayebisi babi yo soko meki biso tolongola puissance oyo oza na toboma yo tosala mabe todiminue yo, yango bomonaka mosali akimi alingaka lisusu kokota makambo na yo te, mais aliaki yo deja offrande na oprécise bien deja asengaki yo deja mbongo, mais akei libela wana basali oyo batambolaka na modèle wana. Et puis basalelaka bato baprière oyo na profondeur te, basalaka baprière oyo eza baprière en l'air, prière moka ya likolo ezaka na influence moko te na monde ya ténèbre, influenceaka diable na eloko moko te, parce que ye na bango bazaka eloko moko, bana bango divise te baya eloko moko. Ye ka koto nde alati poso ya brebis, mais kati na ye aza loup po aséduire libota ya nzambe, po aséduire bana nzambe, aséduire libota ya nzambe. Bongo nde bango bafonctionnaka. Bato wana baboccultisme bango eloko mo akozala avandi eloko epesa bango puissance na bango bazalaka trop na baconcentration, mais yo mwana na nzambe même oza même na musala na musala ere nini na koprie, Bible elobi na biso Bible elobi na biso prier sans cesse. Bible moto eloba na biso yango prier sans cesse, tobondela tolemba te, prier sans cesse. 1 Thessaloniciens elobi na biso yango prier sans cesse, donc kobondela kolemba te. Yo oza wana ka ba raison naza musala
moyen nabondela eza te, naza na mosala moyen nazala na concentration ya présence ya nzambe eza te. Nayebi soki so oza na mosala okozala na concentration te na présence ya nzambe, ozosala me ozobondela na sa motema na yo. Eza na 1 Thessaloniciens chapitre 17 chapitre na biso 5, eza na chapitre 5 verset nango eza 17. Priez sans cesse. Yo obondelaka te, ozalaka te na moment moko ya concentration bike non parce que diable bato ya monde ya ténèbre wana baza bien organisé, bango barespectaka ba barespectaka makambo na bango nyonso basalaka ezalaka respecté. Mais yo mwana nzambe ozalaka na boraire ya prière non te bible elobi biso prier sans cesse, mais eza na baheure vraiment ke nzambe apesa ke faut vraiment ozala na présence na ye, osala mosala me na kati ya motema obondela ointercéder. Prière eza kaka te, bible elobi na biso quand tu pries, rentre dans ta chambre. Wana bible moto eloba na biso nzambe oyo amonaka na secret akoyoka libondeli na yo, akoyoka libondeli na yo, akoyoka libondeli na yo. Yango ezolobela biso bien na Matthieu, toana Matthieu chapitre na biso 6 verset nango pe 6. Mais car tu pries, je lis la parole de Dieu au nom puissant de Jésus, mais quand tu pries, entre dans ta chambre, ferme ta porte et prie ton Père qui est là dans le lieu secret, et ton Père qui voit dans le secret te les rendra. Amen. Tango ozobondela oza aposa tolakisa mokili mobimba yo moto obondelaka, oza mosala motali oyo eza ya prière, osala mosala ointercede na kati ya motema na yo. Nzambe amona na secret, omona na secret pe bitumba ebele pe nzambe pa bundela pe ba bitumba ebele, parce que force na biso bana na nzambe ya solo eza ka prière, eza ko vivre na vie ya sanctification, ya kobanga nzambe et na prière, ko prier, ko adorer nzambe. Yango nde eza makasi yango nalobi koto nzambe atambusaki nga likolo ya balion ya mokili oyo, balion ya se ya mabele oyo. Yesu atambuse nga likolo na bango, natamboli dans balion mpenza basoumettre, natamboli likolo na bango, natamboli likolo na bango. Ndenge Bible ezoloba na biso na Luc 10 verset nango 19. Nazalaki nalataki teni na banzotambola likolo na bango, parce que tango nzambe ayaki koprésente ayesu koye koprésente comme lion, parce que tango nzambe ase présentaka etake lion na kati ya forêt azalaka na baconfrontation ebele, azalaka na babitumba ebele, azalaka tango babengaka molongi azalaka na bitumba ebele, parce que abundaka na banyama ebele po adévore bango, po alia bango. Yango ozomona tango nzambe ayaki kolakisa nga balion ya se ya moi oyo kotambola, parce que alakisa nga bitumba. Donc fo yo siko nga na biye yo teni ya combat, po yo obunda contre babeso, yo te moto kobunda, me ngai nzambe no, me ngai na prépare kwa na biye yo. Nzambe makambo bo nzambe fo nzambe atinda yo, fo nzambe atinda yo, fo nzambe atinda yo. Soki nzambe atindi yo ozala na elongo, ozala na victoire sur l'esprit nyonso tu. Nzambe obunda na place. Et nayaki komona koma bato wana bavivraka, nzambe alakisenga ndeni bavivraka. Et soki oza na osambela na église moko boye songolo pakala oyo deja nzambe alakisaka ba révélation na église wana, deja omona deja mosala nzambe nao na ba position moko ya mabe. Omoni yango première fois olobi diable ka nde muta yo okosa yo, omoni yango deuxième fois diable ayo okosa, omoni bien aimé dans le Seigneur, to fongola miso. Et bamakambo yo koloba na nzela mosali oyo ba miracle ezosala na vie na nga te.
ezaka kondima oyo zanango foi na yo oyo zanango nzambe tellement tika ba oyo ayete aya la kiso nzambe oyo abundelo azo sala ba sini nzambe oyo kobundelo nzambe oyo akota makamno nzambe azo sala bo yo sozo mona ke makambo wana mosali na muto osala ngo mais mosali wana ta nzambe na onde muto azo sala nzambe na onde azosala bango mo baboyi kokota na ntangi yango me balingi mpe biso mpe bino mpe bana nzambe mpe biso mpe bana nzambe asolo mpe tokota mpe te parceke nazomibenga bana nzambe parceke biso nyonso to en général tozalaka bana nzambe e nzambe ayaki koyebisa ngai alobi fo kota na gene fozala na vie ya kogene na moma wana nazalaki nzambe abanda okotisa nga bale donc vie ya gene et prière. Vie à jeûne et prière. Et ça qui est vraiment intense. Et si lelo, ils ont un bébé esprit musuba bengana ngoka na jeûne et prière. Nous avons la sanga vie à ko jeûner. Et ba jeûne on a bande ko sa na moment wana nzamba bando koti sanga na makambo wana ko laksanga ba biloko wana so ba jeûne wana na bando sala. Ezaki ba jeûne ezaki recommandé par Dieu lui-même. Et abandé kopesa ngai na ba jour yango nayebisaka bana nzambe mingi o nzambe apesa nga bandeko o nzambe asalaki bapusana na pembe na ngai nayebisaka bango maître falobaka omoni makambo ya bonzambe ndenge ezali boye ezali fo ozala prêtre eza mutu mosusu aoluka délivrance mais ye moko aza na ye prêtre te ma olukaka délivrance oluka délivrance oza prêtre te non ozwa te ozwango te fo okoma prêtre parce que na kati ya délivrance tozalaka na bamakambo ebele donc tozala na makambo ebele fo tokabwana nango parce que bible elobi na biso délivrance ezalaka long processus délivrance ezalaka long processus yango bible elobi na biso prier sans cesse lelo nzambe olongolelo eloko olobi nzambe olongolelo eloko olobi kuna nzambe olongolelo eloko oyo mais siko vini yo otambola eza na bato fo kabwana na bango eza na makambo mabe oyo osalaka bapéché chéri na wana fo tika yango mais yo otika yango to oluka délivrance ozwa délivrance ndeni okena mosali oyo mpe abanga nzambe tolobi te basali nyonso tu baza mabe eza na bavrai serviteur de l'éternel bavrai servante de l'éternel oyo azovivre na vie na ye na kobanga nzambe na vie na ye ya sanctification na vie na ye ya crainte de Dieu na vie na ye ya kobanga masumu aovivre na vie na ye ya kobanga nzambe na ye yo oapproche mpo opesi ye mpe sujet de prière abondeli mpe mpo na yo mais résultat emonani te yo traité ke aza faux ou bien aza fausse non c'est faux yo moko oza prêtre te moto aluka délivrance azala prêtre parce que na délivrance nga na mona yango ndenge nzambe apesa ngai likambo wana ya délivrance et ya guérison na mona yango nzambe akolobaka yebisa ndeko wana oyo aza na likambo oyo po azwila yango solution fo asala bo mpe tobungisa babiloko ebele donc biloko ebele eza fo kabwana na mpo kabwana nango e otala mpe la plupart ya babiloko yango ezaka babiloko olingaka mingi babien matériel comportement ndeni ova na bato ndenge nini fo ozala ndenge nini po tambola eza babiloko oyo nyonso tu eza na délivrance bible elobi oyo akoluka agarde vie na ye akoperdre mais oyo akoluka aperdre vie na ye na cause ya yesu akoretrouve vie na ye bible ndenge moto eloba na biso koto nalobaki na bino ke nzambe asecurizaki vie na nga eza parti oyo bible ezoloba na biso tozaka toujours na Matthieu toza na Matthieu chapitre 11 toza na verset na biso 28 et verset 29 la Bible nous dit venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés et je vous donnerai du repos verset 29 prenez mon joug sur vous et recevez mes inscriptions car je suis douce et humble du cœur, et vous trouverez du repos pour vos âmes. Donc, dans mon mutu,
oza mobengami, oza moponami, oza mwana na nzambe. Nanu obandi kotambola na vie ya sanctification te, tozalaka na bafardo ya kosakana te, tozalaka na insécurité. Tozalaka na insécurité, nzambe alakisanga yango. Alakisanga yango koma vie na ngai ezalaki na insécurité totale. Nazalaki mobengami depuis libuma mama, depuis atindanga na mokilo, atindanga deya mobengami. Mais vie na ngai ezalaki na insécurité. Kaka nde nayebisaki bino, nazalaki no na ndako moko boye isolé. Et kozala na ndako ya isolé wana na kote moko pe isolé, ezosala nini? Mutu moye ozala béni neta wana ezate parce que même okutani na batu opo basala bolamu, bakosala bolamu te parce que ozala vino ezala caché. Ozala isolé, vie na yo ezala caché. Mutu akosala bolamu azate. Et nzambe alakisanga koma alongolaki ngai kuna, et puis nalingi naloba point moko, esprit ya colère. Nazalaka très colérique. Nabande kosilika pa nga nazalaki soki na siliki na banda koseka pe ka mingi, koseka mingi, koloba mingi. Et soki na siliki nalobi déjà que na tie point que oh boyenga na oh vraiment ko na nga pena muto na lobiseki. Na vanda na décision na nga na ferme. Et bien aimé dans le Seigneur, si ozo kutana likambo wana ozalaka na comportement wana, répands-toi. Cherche la face de Dieu. Priez sans cesse, évoque l'Éternel à répondre. À répondre parce que Jérémie, dans azaki na prison, a invoqué Nzambe, Nzambe alakisaki ba chose cachée o ayeba ete. Yeah. Parce que lelo oyo bana Nzambe balingaka kolobela likambo wana mingi. Jérémie 33 wana. Balinga olobela makambo ya Jérémie 33 wana, Jérémie 33 3. Tolinga ngo mingi na minoko na biso, mais boye baka Jérémie 33 3 wana, Jérémie azalaki na kati ya prison. Jérémie bakotiaka na prison. Tant bakoti na prison, nda bandi kobela, invoque-moi et je te répondrai. Je te montrerai les choses cachées. Je t'annoncerai des grandes choses, des choses cachées que tu ne connaissais pas. Jérémie azalaki na kati ya prison. Yo peta mwana na kati ya prison oza mutu osilika, yo paso osiliki. Oyokela mutu ta. Nga nazala vraiment comme même na nga na raison. Mais soki na silikeli mutu, faut raison na ebongwana na tort. Nzambe koyebisanga ekisiko kolakisanga mukomona silika makasi. Nzambe déjà azosalela nga. Non sambela, non recevoir ba message ebele, ba vision, Nzambe déjà azosalela ngai, mais ngai esprit akanda, so eda na siliki. Non kitate. Nzambe esiko komemanga kolakisa ngai ndenge nini vie na nga nazalaki. Nazalaki exposé na toutes les sortes de vents, na toutes les sortes d'envoûtements, na toutes les sortes ya batak, na toutes les sortes ya combat. Nzamba lakisina koma longoli nga kuna memanga siku akotisanga na kati ya lupango wana barrière, clôture, oui, clôture vraiment bakanga na portail nango vraiment ko sécuriser non okoti pena kunoza pena sécuriser. De babiloko to omona na sa mokili o nyos na sa moyo loko asikizate. Oh nyonso tu tomona na sa mokili oyo nde tomona kawa tozomona tomona kiboye mutu atongi ndako na ye atie barrière atie clôture biso na gabon barrière atie clôture azwi asécuriser bamire atie portail akangi portail. Donc spirituellement pe vie non so ekomi nzambe asécurisaka na biso bongo asécuriser yo. Si vous tant nzamba sécuriser yo, tant ozaki dans les vides wana, ozaki no dans les vides. Ndoki ya simbi, nganga ya simbi, ndoki ya famille abeti, magistrat touché, oh ba boakeli malade, oh ba sali bolo, ozaki exposé na tous les sortes de vents, na tous les sortes mauvaises vents yo ozaki na exposé. Nzambe tant sécuriser yo pour vivre jusqu'au ba désert.
po oza sous na vie mususu te oza sous na vie wana ozalaki nango te okomi na vie mususu po changement ekota na vie na ozalaki nango ya kala na vie na yo ya sika changement fo ekota soki ti lelo yo osambelaka n'église songolo pakala bayebi yo mosali ya nzambe bayebi yo servante ya nzambe vie na yo echangea te e bato baza pembeni na yo basenta changement te kati na yo environnement na yo esenta changement kati na yo te luka nzambe na bosolo zongela vraiment donc luka pena nzambe na profondeur parce que faut ochanger okokutana na nzambe totika lolenge moko c'est faux faut changer vie yango omoni nzambe atambwisi nga na balion natambo likolo ya balion natambo likolo ya balion natambo likolo ya balion ya samoyo babitumba ya ndenge ebele ye nazalaki na vie ya jeune prière nzambe okotisanga bajeune nga moku na omituna oyo ezami bajeune me na minute wana eloko ya malamu nasepelaka na nzambe asalaka kati na ngai eloko ya malamu oyo epusaka ngai liso epesaka ngai liso ebande kopesa ngai toujours envie ya kozala na nzambe ya kozala na présence na ye ya kobondela ya kolinga nzambe bien aimé dans le Seigneur makambo oyo tolobaka yesu aza mobali ya libala yesu aza mobali ya libala mutu oyo alingi mobali na ye asalaka nyonso po rendre mobali na ye heureux biso mpe mobali na biso eza yesu masiya ntango nzambe abengi yo ntango yo oza moponami ntango okoti na kati ya chemin wana okozala mutu moko oyo okolinga yesu koleka nyonso olinga ye koleka nyonso okoma kobanga kaka nde tovivre na mokili oyo eza na babasi ebele eya na bandeko basi ebele ndenge vraimen bapapa bolimbisanga na lobi mabe te omona vraimen ke mutu azalaki na vie boye me ntango akoti na libala akomi na vie mosusu mutu mosusu azalaki ser en Christ ando kokolata eloko ya mokuse te ando kokolata jipe ya mokuse te abande kotia bameshe na mutu te etake célibataire na kati ya bonzambe na ye zele azolela nzambe epesanga libala nzambe esalanga boye lelo azwa libala mobali wana imposa ye babiloko eza contre doctrine oyo eza contre nzambe oyo eza contre Saint-Esprit mwasi wana accepta parce que alingi mobali wana azolobaka na operdre libala te bien aimé dans le Seigneur na place operdre libala te siko comment nzambe oyo aza créateur de toutes les choses c'est le Dieu là qui a créé ton mari n'est-ce pas eza nzambe mutu akreaki mobali wana siko koma yo okomi mwasi ya nzambe me vie na yo echange te ndeni okomi mwasi ya nzambe vie na yo faut échanger quel que soit mon frère quel que soit ma soeur vie na yo faut échanger okovivre vie moko te faut vie na yo échanger complètement et bato baza pembeni na yo faut basentir que vie na yo échanger que nzambe a transformé vie na yo oza lisu mutu ya lolenge oyo bango bayebaki te bien-aimé dans le Seigneur faut vie na yo échanger donc nazalaki na ndomona liso elo te na ndomona esu mokili te nakomeka komonaka yesu naomonaka nzambe oyo boye nzambe alingaka te oyo boye nzambe alingaka te oyo boye esepelisa nzambe na nga te lelo soki nakufi na eta oyo naoke wapi nakomi kotika masumu nakomi kotika masumu nakomi koboya nakomi koboya masumu nakomi koboya masumu nakomi koboya na kati ya école spirituelle wana et na jeune moko nzambe ayaki kokotisa ngai ezalaka jeune moko ya 21 jours bien aimé dans le Seigneur diable alakisaka biso kolia
alakisa biso faut zala bien na miso donc faut yo penza ko faut impressionner esprit ya séduction faut ozala impressionner faut impressionner bato faut yo vraiment zala boy faut vraiment yo zala boy comme pe Yesu Masiya ye moko amanajaka biso yango na obenga na oloba Nzambe bisanga ye moko bisanga oyo eza école na kotisi. Et dans ce kotaka chaîne moko, il y a 21 jours bien-aimés dans le Seigneur. Kotoyo na lobi ke na moneka na chambre haute bana mibali. Nzambe singa lobi ma servante kota jeune il y a 21 jours. Ba makambo na surtout na zoloba yo muto loba ke nga na sala ka musala nga na sala ke zala makasi vraiment na koko genete musala nga na kosio. Na kosio. L'obéissance vaut même mieux que le sacrifice. C'est la Bible, elle nous dit. L'obéissance vaut même mieux que le sacrifice. Faut en obéissance. Bamakambo na yeb sabino na bando travailler. Moi je travaillais. Na bando ke musala. Pe musala na bande ko sala. Non, ça, Moussa, n'a pas de 9h à 15h, plutôt même 16h. Donc, on comme on a 16h30 comme ça, là, ceux qui n'ont traîné, ils ont sali rapide, ont respecté R. Parce que, tout en Afrique, c'est Europe. Et, donc, Moussa, les a de 9h à 15h. Et, on a ça, là, de lundi à samedi. Samedi, na bande ko banda 9h na 6h 13h. Mais na ba jeune na makasi. Na ba jeune, akati ya jeune, ya koluka Nzambe. Ya koleba volonté ya Nzambe. Nzambe bisinga musala ozo sala, ozo mukolia komela et tromper oti. Kota mabondeli. Na zaki na kati ya jeune ya 21 jours. Nzambe ekopesa ma révélation na kati ya jeune ya 21 jours wana. Ayopesa ma révélation comment Nzambe atiaka même onction na niveau ya misu na biso. Yango ozomona bato ya misala mabe bokitisme na oyebisa bino bazwaka besprit bato musuka na kotana na regard apamba a posséder. Na regard na ya pamba a posséder vie na yo ka na kotala pamba. Et Nzambe eki kolakisa nga wana na regard ya pamba Nzambe alobi ke ngai regard na yo na tie onction kati ya misu na yo okotala mi batu milimo mabe ko libérer batu okotala batu bakobika okotala batu bakomona loboko na nga na niveau ya misu nazoyeba pe ntango okola eza na baparent mosusu bazalaki aloba na mwana ne te meme nga mpe ezalelaka nga na bana ye amo mpo mona nalobi te natali ka mwana mama sepene eloko te. E na kati ya jeune wana ya 21 jours Nzambe ekoyebisa nga ayebisi nga lobi servante. Nzambe abenga servante. Abi servante ange wana obenga nga servante. Abi servante de l'Éternel. Na mabondeli oyo Nzambe akotisaki yo orespectaki yango. Na pesi yo ba pourcentage plus que. Parce que faut en avoir pourcentage. Faut Nzambe alakso ba pourcentage na yo. Nzambe apesi nga ba pourcentage. Apesi nga ba pourcentage moko ebele koleka. Apesi nga lobi na pesi yo ba pourcentage ebele koleka. Na pesi yo ba onction, na pesi yo puissance, na pesi yo na pesi yo po na Nzambe, po na yebi ke na travers na yo maboti ebele kobika, na nzela na yo batu mingi bakomona loboko na nga, na nzela na yo batu mingi bakotémoigner grandeur na nga, eza na mokola lelo batu mingi bakotisa doute na makambo ya Nzambe parce que balu bakoti ebele na bilanga Nzambe. Balu batondi. Et Nzambe ekoyebisa nga lobi oza servante nanga abiyebisi ngai makambo wana na surtout na mutu koloba ayekolakisa nga mobali nanga bi lui c'est ton maître.
C'est ton maître. Bien-aimé dans le Seigneur, ce total na monatango ya Moïse, Aaron, azalaki na sacerdoce. Aaron azali mwana mwasi te. Myriam azalaki, mais Aaron azalaki na sacerdoce. Moïse, mwasi na ye Sephora, azalaki servant de l'Éternel. Mais Bible elobela biso kaka mingi makambo ya Moïse. Et Nzambe alobaka makambo oyo ezaka na ba épreuve nango. Et tu as un passage où il y a Jean chapitre 20, verset nabiso 16. Je lis la parole de Dieu au nom puissant de Jésus-Christ. Jésus lui dit, Marie, elle se retourna et lui dit en hébreu, Rabouni signifie, c'est-à-dire maître. Tokiti na verset nabiso 17. Toi, toujours dans Jean chapitre 20, verset 16 à 17. Jésus lui dit, ne me touche pas, car je ne suis pas encore monté vers mon Père, mais va trouver mes frères. Va trouver mes frères et dis-leur que je monte vers mon Père et votre Père, vers mon Dieu et votre Dieu. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur. Lelo bato bakomi koloba. O mutaliboso monaka ye a retrouver que Yesu asekwi ezaka mwana mwasi. Oui, Bible ya mwana elobi. Mwana mwasi muta retrouver que. Mais c'est qu'il lobi nini? Kende koloba na ba frère nanga. Et makambo botiaka na munoko père spirituel. Bible ezoloba na babenga maître. Bayekola Yesu babenga Yesu maître. Ndeti nga bamema nga na école, mutabande ko enseigner biso kuna, c'était le maître. C'était pas le père spirituel. Il y a un seul père spirituel pour moi. C'est Dieu lui-même. C'est l'Éternel des armées. C'est le Dieu tout-puissant. C'est Jésus-Christ de Nazareth. Bangonde kuna Yesu nde. Bangonde kuna Nzambe na lola des pères spirituels nanga. Mais na sa moya ya ke le maître. Yesu est un maître. Par la grâce de Dieu, tosuki lelo awa. Tobandaki ni alpha tosuki na e omega. Bakoza na posta numéro ya servant de l'Éternel, numéro na ngeza plus 241 62 85 13 75. On a ainsi prié, on a dit gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Tokutani à la prochaine par la grâce de Dieu. Makamba koloba ezebele. Avec le temps, nzamba kosunga biso toloba nyonso.